Bonjour et bienvenue sur Chancela Tchela News, bienvenue en République démocratique du Congo, bienvenue dans la commune d'Engalima. Madame, messieurs, nous sommes là dans les quartiers Ngomba Kikusa et Longona Baoba Fandaka Lokola Mikondi à quartier, tous en avenue Masikita précisément, Bisika ba travaux, ils ont ça les mains pour la avenue Oyo, ils ont un bida Upen, Baoba Ebipen, Baebi avenue Masikita, Pesaki Misolo pour la Kobongisa Nzela, Misale Bandaki Banda Tango ya Elanga, Tobanda Ekoleka régulièrement pour la inspecter. Évolution ya bamakambo to bandai ko mona mendenge to yebi biso nyonso na Congo ezalaka mosale banine langa mais aussi na tango apela ezalaka te. Ils pouvaient mettre tout en place parce que ce n'est pas grand chose, eza juste ruelle moko eza ya monene te babanda ngo bandaka nga na zo ba pona yebi. Bon siko lelo mokolo lelo le 1er décembre mbula ebeti na butu ya le 30 novembre ti le 1er décembre mbula ebeti makasi awa na ngoma mokonzi ya Kinshasa bozala ki bisika peut-être bino na diaspora bolandi yango te tokiti siko awa na avenue Masikita bisika ba travaux wana eza ko salema ona koyeba parce que ba beninga balobi mopanzi sango tala biso awa situation ezali boye et le on a découvert tokiti a boza komona awa. Moi-même je me rappelle qu'il y a peu de temps j'ai passé par ici. Ah, ils ont qui au bassin on a réservé maille donc au monde ba terrasse au batiwana ils ont bimisa maille awa et puis ba ils ont conservé or normalement il faut pas encaisser de l'eau ils ont quoi bassin au tie bassin na mbula etondi so etondi au ça to déborder et ko sopana et yango te sali ke awa mbula o ebete le kai tellement makasi. Je me rappelle qu'il y avait une maison quelque part ici dans les parages il y a au benga bassin awa. Alors selon ma information toza ko joa awa sur place c'est que awa nyonso banda ko tuwa ici bukani o boza mona même hangar ya wana kuna donc e bukani na ndenge assez bambeto eke babiloko anda ko eke tozo kita malembe elongo na découverte pona ko joa babilili to relaxa bino to zo ba témoignage ya ba habitants ya quartier oyo ya avenue oyo pour bino moko bo comprendre bino ba obozali bato ya habitat bozali bato ya cadastre surtout bozali bato ya OVD o boza ko construire awa na route Masikita quartier Binza Upen à quelques mètres de l'université pédagogique nationale. Alors tous voient ma réaction ya bandeko et puis to ko bana bino papa lobini bana ko organisateur de chole belé to bengi gouvernement moko aya rotala tala ne bavandi lo chole ebe to lemi to kende ezate ndeko taloba awo yakota ndeti ngai vraiment parler saka awo na la ndeti na matanga ko yana nganyosu yango oyo kuti ya don na ye na don e ka musangu kitito na moni babiloko bato babimisi ya don tolekana ka boetina kita kuna pana biso donc siko nzeleza te don na ye batendo esenga fena tourner kuna amati oleki na kati banda kwa bato ti okomi bon nzela ezate so nzeleza te don na bolekana ka kuna don nazo yeba te don to sande ni kuna bukani awa susu bukani don to tika na kacha to tika na bassin moko ko to kebisa wana so ke bukani don to yebi te to sa susu ndi bato ba ko sala o ezali banda société ni nde mpeza ko sala mosala ya nzela o soko ABC nde to so yoka ba onde mutu ba so tonga nzela babandaki kutu ebele kutu bazana rende babandaki ebele awa mais bato aluki nyonso eza bango tani omoni tolembi terase wana ebukani don oyo susu ebukani don kotika na terase moko na quartier nazoyeba te nzela nabaluka bwe non yo ndo oza bouti matanga nauti matanga nasaki na yo okomi kutu ndako te na nzela osango yango don nazoyeba te na oleka na nzela ekamwisaka don nakokamwa nakoseka na mawa don naoyeba te don eyelekelanga papa yo oza jeune garçon toluka toyeba mpa na yo banani batekelaka bino na place ya yo koki kobuka na facilement boye banani batekelaka bon wana nayebi te wana nga naza locataire wana fo botu na chef du quartier na bourgmestre akoto ye nde mutu bango mutu bayebi parce que toza na bourgmestre na chef du quartier bango nde mutu baoyeba makambo bango nde mutu baoyeba mpona ndeti bao batongi wana biso toza kota likolo bao batonga wana donc wana nde siko fe batu na chef du quartier ye nde mutu ayebi makambo nyonso ezolekana na quartier mpona chef du quartier yo ntango omoni mabele boye eza boye seke bino boza na kati na bourgmestre mutu boza na kati mpona bourgmestre soki ayebi te siko bato wana bozotekateka babule ezobuka na baeglise ekei baekole ekei
bekole ekei beglise ekei do tozoyeba te tokosuka wapi siko a bandako ndeti nga nalala na matanga akoko akufaki nayebwe naya nayebisa bandeko ke vendredi biso nyonso bongo tokende mais nazoyeba te nakolenga biso toza kaka awa ndako oyo awa priko eza na nsima ndako eza tokolongwa ndenge nini makoki eza te lesi autant que tolukaka mbongo sikoyo apres tokoluka mbongo nde tokokende sikoyo mbongo eza te sikoyo na minute nde tokoyeba na bakonzi oyo bazolanda biso donc balandela biso na citation mpo tozoyeba te tokosuka wapi kofutela mpe eza pamba te mbongo nyonso tobimisa mbongo boye tofutela donc eza ntiaka te donc tosani. Merci beaucoup papa. bazosala nzela bazolandela nzela na bango du près mais eza na baindividu mosusu oyo tozali na bango na kati ya quartier nde bazokeye badeka oyo ndenge nini yo mutu moko osumbi espace ata ya 10 mètres nokomisi 20 mètres eza na papa na biso fidèle wana voisin fidèle eyale ngala wana asomba esika moke alobi ke mama Olive nde mutu atekele ye bassin wana bassin esalama depuis 1997 kabila lepere aza 1997 tende okende na Safricas ou bien OVD apesa yo hauteur na kandea ya bassin le tozo se retrouver hauteur eza te bassin eza diminué pona nini atonga bandako na ye na kati ya bassin ya l'État sikoyo talana na ngamu wana ba mama nyonso balali place awa biso nyonso moyen place to opende eza te sikoyo okondane bato ya nzela ndenge nini nzela moto asali mosala na ye normalement eza problème ke babongisa bassin mais bassin wana ntango bazobongisa bassin wana mais bassin toza na 3 bassin na nzela na masikita awa na nini awa bassin ya liboso ezo résister delo mais ezo résister sous te toza na mosusu eza kuna ese bukana oyo nde deuxième bassin ebukani acondition kaka baindividu bazomona lokola kaka ke batekelo awa espace na moke tia ndako na yo lala aussi sa pongi na yo opesa mechi fati oza na poso déborder olekisa na fati na mayela fati c'est pourquoi tozobenga gouvernement bakende kosalaka bacensure oyo tokenda kokanga oyo boye na boye te balandela monsieur fidèle wana bamesirage na ye ya lupango ape bazwa bamesirage bafongola bassin parce que na mita oyo ata soki tolobi ke chinois ya kosala mosala akozala na mposa afongola nanu bassin mais bassin wana monsieur fidèle atongi mama akapata ndako na bassin ya l'État yebisanga nanu ya faci eza wapi nga naza moto ya base nazodefendre critère nyonso kabila ya awa 18 ans tozwa opportunité ya kosala nzela oyo te ndeko na ngai aye moto ya parti na ngai aye adefendre nini petit nini route secondaire mais est-ce que lelo route secondaire wana ezozwa badeka bazoloba oh président non tozongaka na bato oyo bazofana na route secondaire wana nde le problème oyo bakeye deka ya route secondaire nga naza awa ngai naza awa naza chef ya cellule ya ipene ya base ya nini tozolobela makambo monsieur fidèle aza intoxiqué fidèle eyale aza mungala fidèle eyale aza moto abandona basengele motu wana azwi bato nyonso en otage azwa bassin ya l'État akomisa ya ye lelo tozo annonce na média parce que tobanga koloba makambo oyo tozolokola soki babengi Molière aya se alia mbongo ya fidèle ya Molière akima après 2 ans Molière aya azwi mbongo na ye kanyaka lokola mesala kolia mbongo yo lembalemba mesala kolia mbongo ya bato ya ipene lelo tozobimiso na poisa osalaka mosala na profit ya mbongo mais lelo média lelo eza ke babimisa baya basala enquête oyo kaka commission ya nini boy baya osala enquête babimisa
kanda ya libulu ndenge ezalaki bazongisa libulu ya leta ndenge ezala faci aza na problème faci apesi papa yo loko ozoloba boye tozocomprendre bato bafandi atu nani atekelaka bango baplace wana parce que baza quand même exposé bato bafandi bango moko te mboka etongaka na bato ndenge eza wana bashefu na burkumese nde bazoteka eza bisika oyo ese ebeba depuis kala 1997 bamoni ke moyen bafandisa bato boye ezali deja kuluna biloko ya bon bashefu ezokata bato yani bazamba nde bakeyeke batya bato bafanda bato na bato barespecte bisika na bango eza na bato oyo papa ozo na yobetele sete wana ata ntango azoloba wana azoyoka ngai eza na motu wana nde akeye deka nyonso soki na notable nyonso wana okutaka nauti kosala émission wana etnc ezaka yeme motu wana nde moto azokeyeba de problème awa muntu azwi ndingisa na ye pa burkumese apesi esika na ye alala nini parceke koto oyo besika kolala eza te sikoyo koboya motu wana ndenge nini tozokende epa motu papa fidele eyale mutu amusengeli mutu abandundu wana akanisa lokola mama alobi beke mama Olive nde mutu atekeli ye Olive oza na droit nini ya koteka mabele ya leta ozaki mwasi ancien président oza na ata na argument moko te juridique nini oyo mama Olive akoteka bassin ya leta lelo tozo annonce ya leta azwa responsabilité na comme leta bato bakufi te me bato biloko na bango nyonso nekei baya bakita faci akita si le terrain gouvernement provincial gouvernement national kode mpo yo ofandaka kaka wana mosala na yo ezaka kabila atindaka yo olobaka boye na boye yakokita awa yongo bilobo obebisi nzando na biso ya monene kuna lelo nayambi mutu kamana na kabone aye kotuna yake marché central na bino eza wapi nakende kotina pa bijou biso aza mutu ya sasu na ngambo wana aye kosala mwa initiative na ye moke siko tokoloba marché central pays sans marché central mpo na ngobila président azotravaille na bato aboyi kitisa bato na yo na terrain baya kotala badeka nyonso bato bazwi lelo eza mpo na individu moko eza makambo ya gouvernement boye na boye te bakita si le terrain baya kosala baenquête baya kotala moto asali biloko azali aza vivant azali baalakisa mikanda na ye na moto atekele na kadasa moto apese mikanda na ye lokola décision babita banda kovanda mpo eyaki milie moko accidenté banosala bilanga na kati na CCA ntango na 2009 ntango bayoboma jeune moko na kati ya libulu nde sécurité ekomaki po bafaser bato nosala désordre banouta ipene so basali désordre bayobatama na se na libulu baomela badiamba bakaya baviole ekomaki trop na secteur ezalaki 22 ans soki outi ovandaka na notable oleka te biso toa ne grandi awa nde l'état amonaki ke non lokola place yango ekomi na insécurité na le même 2009 wana érosion esamaki na Delvaux na nsima kimbangisi te bato mingi bautaki kuna oyo baperdaka bandako kuna nde bayaka awa bato bavandi awa te mpona esenga kovanda moto avandi na libulu te donc parmi bato baza wana eza bato baperdaka bamapango alors mili yango lokola ekomaka na insécurité na 2009 ntango babomi motu na fula notable nde bakomaki koye opesi mwa quelque chose okati mabele oplani obeti yanga mais maboto banovanda nango normal mais bassin oyo mai kantita mai bandeki koyamba avant na mai okoma oyamba sikoyo mai oyo eleki yango esele po terrasse oyo batonga yango sika eyezwa mai ozokita na ipene eye nango terrasse esangani na mai oyo euti boye eye nyonso to esangani awa bassin ekoki te nde esede nde esede nde nabonaka ngai biloko na ngai edindi na mai nga naza awa na émotion wana nakimi nazaka na mwana biloko na ngai nyonso ekoti kuna na nga nde natelemi oyo naza na mwana papa aza na voyage azaka nga moko naza esika okende te biloko yango wana oyo ndambo tobimisi yango wana kolokolo tola esika okende te tokende wana tokolalaka na balabala toza balocataire
Ndizo bato abalokataire moya zosela pe biso mbongo ezate. Nde siko boto tikale na balabala kande omoni ndenga na bo ndenga na za na mwa. Leo kolala na balabala to ndenge. Tokolala na balabala na esika kokende te na kokende wapi. Na kokende biloko yango na tola biso biloko yango na kokende wapi. Na tobimi depuis 3h du matin. 3h du matin. Oui. À peu près Ba 1h depuis 3h du matin tozaka libanda. Kande naza bona kokende wapi nani akozanga a charge. Mais est-ce que ba mikonzi ba titia pona ko vérifier bananu mokonzi ata moko nano ayete ka ba journaliste nde bazoya bazwi ba nini bakei nango biro quartier toyebi bisika oyo chauffeur azalaka boye mpe azalaki awa ayaki mpe alobaki mpe na NTNC asi alobi déjà on a bino bato boza place te alobi mpo babiye nde chef na bino ya quartier apa alobi eloko te alobi ke sikoyo bino nakozwa nakotya bino wapi na mita oyo toza na esika akokende ningi eloko toza na biloko nanga ebele biloko ebele ekoti na bassin oyo ekoti ebele depuis 3h na bana bebe ya 4 mois siko tokosala nini soki bakonzi bakozela biso solution bapesa biso bambongo tozo ata ndako bikote mosu tokende toza ni baparent toza ni papa ni mama aza te toza ka nde toza bongo siko tokende wapi biloko na babilamba na nyonso ekoti na bambetu nyonso ekei ata eloko moko to place tofandaka nyonso ebukani te toaboye tona place okende te papa aza te mama aza te bakonzi yango otala biso likambo tosuka wapi boye depuis tofandaki bakonzi bayango bazwa solution aya depa akendaki nanu ta ye toyeba te tosuka oyo biso na bana ozoya biso ba solution tofandi akupo eza moi osoki butu tosuka wa papa pardon posunga biso baba bazolingana bango te tobomba biloko tobomba we tofandi na nzela bato mabe balekaka tofandi na bana babebe ata bino tosuka we bon ata mama za tata za baza na nino ya voyage pardon papa na biso papa Fati soko ki biso mawate nani mosusu tokosuka wapi papa tala pe toza bana na bana mama za te mukolo za te kamona baleki nani osunga biso mbongo toteleke likia yango nekei kuna tosala ndeni pardon papa nanga Fati sokotiki biso papa tokosuka papa sunga biso toa bana papa Fati kotika biso te papa tala boipena papa na ngai yo kama wa yo poza na bana yo kama wa bana yo papa tika biso te papa nde toza tokende wapi katika na ye papa oyo eloko eza libende oyo ezali batekaka mpona mai oyo tosalaka bato basalaka nani biloko moko baza kosala misala ezaki ya libende mpona mai ezaki kuwa basaki moko boya basaki ya minene nyonso ezinda Yatekeba. Po akwe. Te basi na kuna. Maman, faut qu'on explique so toza veni nini quartier nini pe commune nini. O toza au Congo. Quartier toza na Masikita. Koto nde toza na se. En tout cas koto tozali tolala kate. Tolala kate donc mbula soke bandi kaka na bana toza kotelema. Sikoyo erozo oyo esalami eza parti ya likolo bokende komona kona ya likolo bato bazoya kosala nzela ava babanda kosala nzela balingaki bayeba liboso mai ya Masikita ya koto na mai oyo ezowuta na avenue oyo Masikita ya se balingaki bayeba ndenge nini balingaki basalela mai wana po bakanalize yango bango sikoyo
fale bakita boye batala batali te batiki kaka place wana siko mai euti boye na mai euti kote oyo donc mai eleki kote mai ekokende eza te siko libulu wana oyo ezalaka likolo moyen supporter charge wana ya mai eza te bona journal lelo donc ezalaki opesi mbwa boye kote soko ozibilili kote bapango kote na se kote nyonso ekei ti bokomata kote na likolo bokomona se o nyonso bato bazate bandako nyonso tu ezipami bongo ngai kutu kuna ya mwana ndako moye kutu te tolale côté jeune fille abimel place totali bilamba wana toyebi te lelo toyebi te soki tokolala wapi donc se wana nyonso eza ya kubuka na kotelela mai mais siko so ebuka ni bosala ndenge nini toyebi kote kutu tokokende te donc tozaka na libanda wana ti tozoloba boye mokonzi azoyoka biso tolobi mokonzi oyoka biso nde pouvoir oya yo eza na maboko na biso soki biso tozate donc pouvoir ezate papa Fati biso nde tolingi yo po yo nde mwana kolomboka oyeba biso ba mama ta tozolela donc na akoka te na komenet kizengi banda tongo na meleta tite na omona nanga kote na okende te bilamba wana nyo to totandi epolaki ndako nyonso na mai euti likolo epolaki otema tokokosala ezate est-ce que bato bakufi nde tozomona ndako ese déplacer place ezalaki kiti na libulu wana bato bazalaki na kati bato babilongolaki nde biloko nde mutu ekei me bato chance babimi mene na minute oyo pardon papa ya kosunga biso koto mama nde bosombaka boye nani atekelaka bino koto oyo nani atekelaka bino nde tosombaka boye eza bakonzi na biso kaka oyo baza banzinga badekartier bachef de quartier nde bango nga naza de quartier yo za de quartier tingi kote eza kaka bachef de quartier mais moto mpe akotekela okamwa eteni ne moko azwaki yango mais apui pa majorité bato bayoteka bachef de quartier mais tellement mpe tokoki koloba boye koto yango ezalaki nango bien na bien oyo ezalaki awa libulu ya mai likolo wana epanzani wana libulu ya mai babassin wana oyo epanzani wana eza bassin ya kogere mai mpe likolo wana lisusu ya kogere mai bango moko bakonzi bayebi bamabulu wana ndenge batikelaka yango biso kutu toyebi te mais soki otuni bapapa bayebi bamabulu wana bayaka na bango koya kotala ngo te bayaka na bango mpe kobongisa yango te yango moni epesi mobulu wana mpo tokóma ntina niveau oyo mais pardon asunga biso tomona biso place tokete lelo parti oyo nyonso tolala libanda na bango. Merci. Bonjour monsieur journaliste. Bon, omoni soki makambo ekomi lelo bino pe bokoma ba ko filmer biso boyoka oyo biso tosana ngo. Omoni soki grave ekomi boy ezali batu oyo bazo sala route oyo ya masikita. Bango nde balingaki ko bandela terrasse awana se e mataboye po ba protéger libulu wana. Libulu wana ba jour elekaki ezalaki nango bien. Kasi ingénieur azwaki charge akobongisa nzela oyo na yepe moto aye koboma ngo lisusu makasi koboma ba quartier ya bato pona nini po mayo basali terrasse gauche droite eye na libulu wana esangani mais liboso tango ezalaki kaka na terrasse moko kaka gauche kaka soki tondi nango irefine nango tina se mais mikolo kaka bango babongisi nzela oyo première fois tango te tamba basilisi kaka bongisa terrasse tango etondi plein ebuki nanu totaleli nanu mbula mibale oyo nde yango self na instant et puis na parole du peuple toyebisaki bango ke ingénieur ndenge obongisa nzela oyo sala biso nanu terrasse boye e matati e protéger donc bokende bokutana na ebo expliquer situation ingénieur mais peuple nyonso ya kote oyo na bato bazosala na ingénieur biso tozwi kaka charge gouvernement apesi biso kaka mbongo kaka ya nzela kote oyo biso kuna italizobe bozela kasi soki nzela misala nyonso bozosala leta apesi bino mbongo mpo bobongisa misalo jour ekobuka na bino soki libulu soki panzani ale na misala nyonso bosali bozwi a zero nayebi te leta soki akosepela leta salaka makambo na ye bokei apesi bino mbongo bobongisa tellement leta na biso mpe namoni mpe suivi en tout cas ezalaka te
ntango mbongo ezwami na ye ingénieur ayebake kotonga na kosala boyeboye eza te yango likambo ememi biso na situation boye soki mbula ebeti sumba mose ndako na bino soki situation ya boye soki mbula ebeti tozolanda nano eza na capital apart ndako nanga oyo eza motuya omoni base wana soki ekati na prince ale talisi boye soko kebile tina la bonne ipenyo sparte ipi nde toza mpe boye eza saison ya mbula bon nayebi kutu te soki bakobongisa ngo mbula nini po mikolo eleki bachinois bakiti me ata bakiti na mbula babongisa namoni bakokopa te me kato namoni na ntango ekozala parte ti soki bakobongisa ntango ka mbula mpe kosila yango kaka problème toza mais toza na passe donc quartier eza parte soki lelo l'état a décidé ke botongi na baplace moko ya bien te abuka nyonso abanda obongisa maleme maleme bino bokende wapi mais l'état soki apesi biso kamwa eloko na biso mikemike lokola banga ndenge zwaka mwa 1500 zwaka mwa 1000 ya mingi te ata ya moke kaka to déplacer pour vivre moi place ekotia bana c'est tout sans quoi nde toza boye toza na grave toza na danger ntango mbula ekiti koto ozoka neti ezoningana neti tremblement de la terre na kati ya ndako na bana tolalité nde toza boye surtout nga nazoyoka nanga yango koto oyo la soko olala ozoluka liwana oneta bozoko ntango mbula pete bandi osantiri ke moto azaka mayele te nga na kodaye boye te osantiri nga na kodaye te liwa bosoba libanda na bana ona lobi kaka yango wana ntuka papa fati asala biso baingénieur wana mingi koto eza kaka bachef de quartier motu mpe akotekela kamwa eteni ne moko azwaki yango mais a plupart majorité bato bazoteka bachef de quartier mais tellement mpe tokoki koloba boye koto yango ezalaki nango bien na bien oyo ezalaki awa libulu ya mai likolo wana epanzani wana libulu ya mai babassin wana oyo epanzani wana eza bassin ya kogere mai mpe likolo wana lisusu ya kogere mai bango moko bakonzi bayebi bamabulu wana ndenge batikelaka yango biso kutu toyebi te mais soki otuni bapapa bayebi bamabulu wana bayaka na bango koya kotala ngo te bayaka na bango mpe kobongisa ngo te yango moni epesi mobulu wana mpo tokóma ntina niveau oyo mais pardon asunga biso tomona biso place tokete lelo parti oyo nyonso toyola libanda na bana. Bonjour monsieur journaliste. Bon omoni soki makambo ekomi lelo bino mpe bokoma baya kofilme biso boyoka oyo biso toza nango omoni soki grave ekomi boye ezali bato oyo bazosala ruti oyo ya masikita bango nde balingaki kobandela terrasse awa na se emata boye mpo baprotege libulu wana bajour elekaki ezalaki nango bien kasi ingénieur azwaki charge ya kobongisa nzela oyo na ye mpe moto aye koboma ngo lisusu makasi ekoboma bakartier ya bato mpo na nini mpo mai oyo basali terrasse gauche droite eye na libulu wana esangani me liboso ntango ezalaki kaka na terrasse moko kaka gauche kaka soki etondi nango irefine nango tina se me mikolo kaka bango babongisi nzela oyo première fois ntango te ntango bango basilisi kaka kobongisa terrasse ntango etondi plein ebuki nano totaleli nano mbula mibale oyo nde yango self na instant ipui na parole du peuple toyebisaki bango ke ingénieur ndenge obongisa nzela oyo sala biso nano terrasse boye ematati eprotege bokende bokutani na ye boexplike situation ingénieur me peuple nyonso ya kote oyo na bato bazosala na ingénieur biso tozwi kaka charge gouvernement apesi biso kaka mbongo kaka ya nzela kote oyo biso kuna etalizobe bozela kasi soki nzela misala nyonso bozosala oyo leta apesi bino mbongo mpo bobongisa misala jour ekobuka na bino soki libulu soki epanzani ale na misala nyonso bosali bozwi a zero nayebi te leta soki akosepela leta asalaka makambo na ye bokei apesi bino mbongo bobongisa tellement leta na biso mpe namoni mpe suivi en tout cas ezalakaki ntango mbongo ezwami na ye ingénieur ayebake kotonga na kosala boyeboye eza te yango likambo ememi biso na situation boye soki mbula ebeti sumba mose ndako na bino soki situation ya boye soki mbula ebeti tozolanda nano oyo eza na capital apart ndako nanga oyo eza motuya omoni base wana soki
Katina Prince. Allez, talisi boye. Soko kebile tina la bonne. Il peine sparte. Et puis nde to zape boyeza saison ya mbula. Bon na yebi kutute soki bakobongisa mbula nini? Bo mikoleleki ba chinois bakiti mais ata bakiti na mbula babongisa. Na monde bakopa te mais kato na moni na tango ko za parte. Ti soki bakobongisa ta ka mbula pe kosila. Yango kaka problème que ça mais tout ça na passe donc quartier ça par terre c'est sûr que l'état décidé que botongi na ba place moko ya bien fait abuka nyoso abando bon ça malé mané de dino bo kende wa mais l'état soka pesi soka mo eloko na bisa mkemke lokola banga ndenge ça soka mo 1500 soka mo 1000 OK to ko senda ata ya mukeka ka to déplacer pour vivre moi place et kotia bana c'est tout sans quoi ndé tout ça boye tout ça na grave tout ça na danger tant mbule kiki koto soka neti ezo ningana neti tremblement de la terre trembler na kati ndako na ba zamba na zamba ne tolalite nde to zabo esutonga na zoyoka na ngapo ya koto yo la soko la lo zo lokali wano neta buzoko tango mbula pele bandi o sentir que mutaka kama yele te ngana ko daye boite o sentir ngana ko daye te lwa busoba moite ni banda na bana ona lobika ka yango wana ntuka papa fati asa la biso ba ingénieur wana oyo bakoya so ba chinois ata kache ko kweya babandela kera seka kana seti ba baitikisa ko mawejegi ititi kale matete ko wana bakobanda kuyepsa pe baninga ke lobibo ya lobibo mbaigui ibebi pendo bebaki ihobi kia ileke maya Polongwa kundura kuna na banda ke buka ni oto zika konda ko mobimba biloko to zika ndako ya bikina ya batolo na mtu ya batolo bomi ndili biloko nyose kei mama explique na lingala mutoko explique lingala zake biloko nyose kei mama na lo bate lingala biloko nanga nyose kei biloko bozaki na se tozaki kuna ndako na biso yango wana ndako ya bino moto wanda pe ko futela lopango abiso moko mais siko lo hebuka ni meboke wapi motayo kabiso mawa abate biso ko lukanda kwa tuzane sikate mokoli donc tokozwango sikoyo totomati na likolo kuna tokozwango sikoyo ti na ndenge eselile oyo bakomi enclave nzela babanda kobimela ezalaki ababima ndenge batindi ya kokonekete etinda papa bazana na chance te chance ezana zapeli haumba mbangua biso todihana te toyauka o moyo togui hobi leki tokaki enjoy totina pe gete totina pe moto atando bateli sote wawa ando tikiso konzo no atonde yo isote zapeli hau bozana numéro de téléphone bo pesa tozana pesa numéro pesa nchina egele kakete numéro de téléphone ilodi na lika ko gemba ona 081 087 087 70 67 mbangwe yangi anjia ondo elembai kombege inawe ondo elembako sikana ina pasi penza iswaki egemba mene ndako ebuki eleki amaya bai kombo panga dina $10 $10 journaliste ndo giso $10 toka kiande $10 toka kiande anaki sasa na ola kaki ihobi leki na lingala biloko nyose ekei journaliste apesinga $10 na kosala ngona nini papa lihau na kosala nini $10 na bana na esika nini na koki kofanda butu pe zoya na ofanda wape
Sala noki, o sali sanga mama na yo. Merci. Maman, pose la courage, hein? Voilà, basi. Mais non, c'est normal, non? Oh, maman. Moi, comme belé, kogi sur le supporter. Voilà. Bravo, solo, yana bino. Papa. Normal. Occupé dans la situation. C'est inadmissible ce qui se passe. Monsieur le gouverneur, notez que nous sommes dans la commune d'Engalima. Nous sommes dans les quartiers Binza Upen. Ça s'appelle Binza Pigeon, Binza Upen, tout ça, Ngomba Kikusa. Vous arrivez à l'Upen, Université pédagogique nationale. Vous demandez l'avenue Masikita. Même quand vous venez sur la route Matadio, Outi Delvo, Topo Outi Panayo, Jantini, na bureau, na ya ville, Ozo ya loko, Ozo Kene Matadi Kibala, o komina, na ba o baza obenga na entrée à Pigeon, baza obenga ngo arrêt Kananga. Au côté à partir ya wane place baza ko bongsanzela o epa na batu ya OVD. Ils n'ont même pas tenu compte il y a existence il y a baravin, il y a ba bassin à réserve d'eau. Voilà maintenant ba conséquences où eza ko causer awa. Si ko bato boye ça on va kende wapi. Soki banda ko yango ndako ya minene yango to la na bilili e bukani komi ba e tikali kilikili ba kuna ba komi kola na kati. On a besoin multiplier nombre ba kuluna. À Kinshasa, il n'y a pas du courant. Donc na kati ya munini ba kuna ba otonda na wana, ils feront du mal au peuple congolais et après Rosanini Fachi Tolembi, Fachi ne peut pas être partout parce qu'il n'est pas omniprésent. Vous êtes gouverneur, voilà ce qu'il faut pour vous. C'est ici qu'on doit vous reconnaître. C'est ici, pas ailleurs. Pas dans vos bureaux, pas dans des sirènes. Ouah, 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 les longs de la ville. On en a marre de vous, gouverneur. Ce que vous gouverneur, je pense que Moussa Nayo, des Ayakokita. Jantini Ngobila. Zando eza inachevé ti leo to ebi suite te bon a pezaka kili kilika boy boza bato ba ku febele po boyo lobake non Fachi alekisi bango pozo boko na 2023 to bo luka nini. Tobo Lukanin, to quitter Banda Soki 10h, il est 15h na heure nangai. 5 heures du temps pour la rejoindre, entretien na batu ya boye, ba tout le monde nanzela babili liwana, batu ba na place ya kokendete. Ba osala nini? Ba comme ba kuluna. Comme ça ba kati ba propriétaire ba mbeli ba on ba récupérer ma pa on a bango ba propriétaire ba kufi. To ba osala ndenge nini? Ba to ba tonga banzela. Il faut toujours contacter les habitants. Il faut toujours contacter les gens qui habitent les périmètres avant de faire quelque chose. Parce que Batouana, ils avaient des informations à vous donner. Bon, quand on battait que non, gouvernement, et puis si on a un bongo, il y a aussi la route à Masikita, bongo est insuffisant pour tout ça, la barave, on a tout ça. Alors, moi, bien que on a bien dans 6 mois, tout au plus une année, et qu'on boukana. Parce que, ah, des choses en état habité, comme maïwane, comme matati, et qu'on boukango. Donc, pour vous, vous vous contentez du fait que le gouvernement peut s'arraber chinois, indien, tous ces mondes-là, mbongo, botongue, au moins une année boukani, babengi susu botongi, une année boukani, mbongo alete kendakana ba poche parce qu'il n'y a pas de suivi, il n'y a pas de rigueur. Vous ne pouvez pas construire là où il y a des sables, ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Soit vous voyez que moi pourcentage dans un ciment, de vous libérer copwana. Mais normalement vous conseillez le quoi boité bandeko. Bon, ça là quoi boité alors bino ba obozui baku ya olanda biso banda tongo kino tango auto zaki na décobertin awa na quartier Ngomba Kikusa na commune Ngalema na UPN na avenue Masikita bozwa vidéo o bosindela ngo mokonzi mboka. Première dame Azali na tournée na intérieur ya mboka, c'est pas grave mais bozwa vidéo oyo botindela ngo ba mikonzi botindela ngo ministre ya urbanisme et habitat botindela ngo ministre ya ba infrastructure botindela bango ba vidéo oyo bokata katango so isoki esengeli botindela bango na ba WhatsApp na bango ba mona ce que la population traverse. Aujourd'hui on est venu, on vous raconte, vous pensez que on passe le temps à vous raconter des bobards. Mais après 2-3 mois
5 mois. Quand vous reviendrez ici et vous trouverez des morts parce qu'il n'y a pas eu la prise de conscience des autorités, vous criez au T Congo Zarnaokaboé. Fati Angope Banda Yana Bokondibo Kezo Bongate, Fati Aza ministre et infrastructure T, Azali PCA OVDT, Azali Elokote. Alors, bino bato boko tongara banzela, boko saka ba makambo, na ba gouverneur ya ville bino bozali ba kambi ya Ngumba. Alors, il est temps de prendre des précautions. Et c'est on y bozanango bomoni que non mboule beti bato bakufi na ndako na bango yanga. Oye, président qui a visité wa bino na sima président. Donc bino de bozana bosare le côté. So président là qui fait na matadi gentil, non que ne matadi to ozaka na kisasa. Hein? Donc bozali décentraliser. Essayez de faire les choses dans des plus belles des manières afin de soulager la population. Ce n'est pas pour rien que vous êtes là pour gouverner. Vous êtes là pour écouter et agir. Mais quand écouter devient un problème, agir devient, je ne sais pas moi, un miracle qui doit descendre du ciel, alors là ça devient compliqué et on ne sait pas quel mot on peut utiliser. Botikate ke batu bakufa ande batu okufa na masina. Botikate to ye pour to avertir bino. To ko pe okena msina pa di peuple ba plénière ezakuna. To ko pe okena meto ye a po bande na biso ba ko souffrir. To ye to benda bino matoi to ko yebisa bino na bopete nyonso Gentiningo bila na équipe na yo. Soki yo mo ko ya te pour so il faut délégation na ba sirene beta. Tinda batu. Tinda Batuba Kitawa, ba observer situation en collaboration na OV2 ba kotonga avenue Masikita, bataneni ensemble ils vont refaire. Ravin on nous apprend qu'il y avait des routes au mituke bande ko tambwa na au Congo eza ko kita kino na côté ya Général Mayele. Mais à Tozawa eza impossible que n'est pas Général Mayele. À partir à pour que n'est pas Général Mayele, il faut que netina église la borne. O kiti na ndenge ya balabala kuna Masikita masita do koti. Mais na ndenge zaki ana kala c'est impossible. Bino ba chantini boza batu ya ba pembeni ya kisasa wa boye bindenge kisasa ezaki construit. Alors so bolingi mbo banda okende batu nyonso ba ya ofana na ville bakuna bako se multiplier na autour ya hôtel de ville wana o sepelisa yo gouverneur parce qu'on a besoin ya komona bango na état wana. Toye to beti sete to sali musana biso o etikali ezali ya bino ba mikondi bota ndenge ni boko s'organiser pour situation oyo et persister pas sinon ekozala je sais pas moi inestimable pour bato ba okufa wa bato batonda ko likolo ya bangomba to tuni mituna boyoki ba explication bino moko. Alors so bomoni ke non bato ba fa la sous-souté décision ko uta na bino boye ba bisika ni botia bato wana boye ba pende ni bo sala po esika oyo bonga on eza problème na biso te to sali mosala na biso o etika to akoza to mona soki boko réagir ou pas to zonga susu awa elongo na ba caméra ya chancelier Tchela News pour na koyeba na ko continuer ko alerter bino sur les dangers que court la population na kati ya avenue Masikita avenue au Congo nyoso na kati ya quartier Ngomba Kikusa awa. Merci na bino ba nyoso bozwa ki libaku penza ya kolanda chancelier Tchela News elongo na ndeko Bertin tozalaki sima Azaki c'est ma caméra pour réaliser l'émission. Oh, il y a plus de 5 heures, mais on prendra l'essentiel pour vous informer na kati actualité. Tozala qui accompagné la Bamikonzi. Il y a quartier, papa Azali chef il y a quartier, papa Azali moko ya chef il y a venu. Ba on ba sungi biso, ba ebi na ko éclairer biso sur situation, ba aider biso pour na rotambo na bisika to ko yeba te, ba komisi biso pour permettre que biso to vivre réalité na misu na biso moko. Alors Bamikonzi, vous avez besoin il y a recontacté Bango, n'hésitez pas de le faire parce que ça permettre la population à bénéficier d'un soutien direct. Il y a gouvernement provincial tout comme gouvernement national. Alors merci Nabino Baïno Sobolanda Kibiso Tokutani Lobby Nangolo Yanzambi. Fidèles téléspectateurs des Chanceliers Tchela News, bonjour, bienvenue dans cette énième émission. Comme j'avais promis précédemment que Bamisa les Oko Salama na Ndenge ya Mokozi Amoka na ba projet ya ba Kinshasa na ba projet ya kobongisaka ba infrastructure awa toyei na commune ya Ngaliema na quartier Ngomba Kikusa. Nous sommes sur l'avenue Masikita. Des gens qui ont la bonne mémoire vont se souvenir qu'il y a de cela 8 à 9 mois, nous étions ici pour Mboula et Betaka, je crois en novembre, il y a 2021, Mboula et Betaka, Ndele Zaka Yakobeba Makasi, Ndele Zaka Yakobuka na Makasi. Alors, Toyaka, Otosaka, reportage, Otosaka, partager le la information, Emmaï Nabami Kondi, Toyoka Kaet Nasimana, reportage, Nabiso, ministre Guissar, Oazali, ministre et infrastructure, Ayabaka Nakokita, l'avenue Masikita, Yemoko en personne. Alors, et l'équipe il faut les mettre pour les capons dans le bois comme il faut pas, sauf que nous sommes au côté,
tokiti lelo awa tokozwa batémoignage ya population bazali bahabitant ya quartier ngomba kikusa bayebi na kobénéficie na asphaltage ya nzela bokomona avenue Masikita oyo il y a quelques mois ezalaki na état moko délabré mais actuellement bokomona ndenge mituka bamoto ezokomata ezokokita sans fonctionner liboso mpe nsima na bokolanda tokende na koluka bisika oyo baravin eyebaki yango na kodétruire nzela presque congolais eyebaki na kodeloger de force population bandeko na biso ya quartier ngomba tokosala parce que bayebisi biso babenga na telefone bayebisi nga madame oyaka osalaka reportage awa mosala esi esami ekomi na suka kitano na oya koobserve yo moko bakanivo ndenge nini mokonzi ya mboka apesaki instruction ete bayeba na kobongisa bakanivo tokiti elongo na bakamera ya CT News mpona koyeba na koobserve effectivité ya batravaux sur l'avenue Masikita. Nous sommes ici dans les parages de l'Université pédagogique nationale. Ebukani mpe na mbula na kati ya maison na kati ya maison ndenge information na plateau azande mais aza mutu zaki boye pe na maison vraiment donc ozalaki na maison pe na maison ba munene pe ba mbula ebandaki ndenge yaki kucha ba atelier baye ba mais mais ça quand même esami bien ça me bien mais parce que pendant que moi on dit on est au salon wana eza gouvernement moto esa mosala population sikoyo baza na ese oyo mai ekobanda kobanga me na minute oyo bandobanga neti mais siko mwa liloba na bamikonzi oyo baolanda mikonzi bakoma oyoka quand même ozalaki kobanga neti na babutu ntango mbula ebetaka osambelaka nzambe leo opesi mwa bravo na mikonzi ya merci beaucoup ma chérie peuple congolais tozokoba na reportage na biso awa na avenue Masikita tokokoba kozwa baréaction ya bapopulation bazali bénéficiaire direct ya amélioration ya bainfrastructure avenue Masikita oyo ezalaki ya kobeba lelo oyo tokotya baimage ya avant ndenge ezalaki na lelo ndenge po mosala ezokosalama grâce ya implication ya président de la république oyoki ete ministre national ya infrastructure ayebaki na kokita awa na Masikita en personne mpona koyeba na koinspecte mpe kolancer batravaux gloire à Dieu tobaki soki mosala esami tokozonga mpona koyeba na korappele tokokoba kozela bino baimage. On a venu Masikita papa, je me rappelle en novembre 2021, mais le autre est au niveau canalisation, c'est ça la moi le bani ko expliquer na bato ba ko landa yo. Bon Lilobeza kaka d'abord merci pour na action automoni na miss. Place où ezala qui déjà ekufa, ezala ekuta bien te. Difficulté ezala que surtout biso bato bando vanda na se. Oyo fanda na se kuna. Na fanda na se. Mai bando kota kuna c'est que awa ezala qui vraiment malamu. Maintenant tout le monde qui babanda qui musala ezalaki vraiment na territoire ici. Babandi après air moko boye bakati mais eloko esepeli ici d'abord ngai eza ke makambo nyonso esalami normal sans
ndenge to bando yokola na ndoto est-ce que kosimba mais tomoni mpe esimbi en tout cas vraiment union nanga eza na esengo nano d'abord mpona mosala malamu gouvernement ici lelo okomwa kobanga esili sikoyo mai iloka tokota periode ya mbula ka mingi te en tout cas tokovanda biso calme na bana kovivre bien mpona boye ndenge basali en tout cas napesi gouvernement aussi. Voilà, merci beaucoup papa pour la contribution. Donc on va conduire ba image peuple congolais. Donc moi on a biso au projeter biso pour plan autre option na plonger de Bertin pour ba image et on a toya qui il y a quelques temps. Aujourd'hui ba image donc on va mixer deux images. Donc la première partie, il y a ndenge zala qui na actuellement ndenge premier donc on va conduire ba réaction de gauche à droite, il y a ba bénéficiaire, il y a mon sala au plutôt il y a gouvernement donc sala ce qui m'a bezali to beta katanga so pe malamu esami il faut to kitaka na misu to mona pe ba image to témoigner pe ndenge nini gouvernement zo koyoka ba doléance ya population pe koyeba na ko répondre na ba attente ya population ministre ya infrastructure Moussa Kitoko to ko ba kozwa ba image na ba témoignage o bandi le oti lobi so ko retani o bandi so ko lingana ko témoigner na ngai ona ye bitala meso ezala kya yanga ita news to ko ba kozwa ba réaction maman otomba mama ngongo po micro na biso e capter voix na yo okoye koyebisa biso banda misala e bandi est-ce que ezwaki mo interruption est-ce que katanaki après zongi to esala mindenge ni oui ekatanaki il paraîtrait que mbongo ebimaki système mbongo ebimaki bato sunde baliaki mbongo wana baboyi kopesa bachinois po bacontinue mosala bakataki quand même basala pena une semaine et demie bandisi kosala te ti basamedi oyo eleki nde tomoi bakomo ya moko bakomi kosimba mpe mwa eloko moko mais baza kuna na se toyebi te na se kuna baosala nini toyebi te mais likolo tomona biso eloko moko te mais na se nayebi te se kuna na se bazosala nayebi te donc bakataki ba une semaine et demie to challenge ba 10 jours ba nesu ko yake oh il semble que bato bazwaki mbongo ezaki bato esengeli basala mosala te esengeli bato basala mosala te bango epaki bazwa mbongo bapesi na bachinois po bachinois mosala mais siko bapesaki bachinois te yango bachinois mpe basala nini bakataki mosala bazwi batravaille na bango bazongisi bango mosu babakongo mosu bakabolika bango ka bongo bao batikalaki ya moke ntango bayesu babandelisi mosala aleka ya moke na nte baosala mais na tomoni bango pena teke likolo ke baosala baza na se siko na se kuna toyebisa mosala nini bazosala toyebi te donc mais quand même na ndenge ezalaki toyaki ayo oyebi biso toyaki ya mokolo ebukanaki makasi na ministre bokoki quand même kozala na kati ya mwa kimia lokwa tokoti na periode ya mbula soki mbula ebeti kokotungisa masusu te soki mbula ebeti neti nga susi na ngai ka liboso na ngai biso baimage tala salite eti oyo kanivo oyo basi babwaki babouchon ekomi lokwa estoke donc ezokocircule lisusu te place wana bakangi mai nde awa soki na bino to batiki mai ntango koya boye ekotonda ekoyelanga boye naza na riske kati na bana soko kuna mpe papa aza kuna akokanga te akangi papa libulu mosusu eza kuna bakangi deja abangi deja soko mai wana ngenge ekotelemelanga awa bamwaya eza te na mitonga na osenga basisengisa na bango mbango batobolanga place bakangaki awa batobola po mai esala nini ekende ntango kouta baipene banini ekoya etelemi awa ekosala ngai inondation na kokoya na bana naza ntina kokende te basala tu batobola bisika bakangaki mai na bango po soki mai eye ebele elekanaka mponga nazala na kinya sinon ata bakoto etikali ya mabele koye mpe kobuka na tout moment papa koyoko basaliloba na makambo mama lobi bon na moyen naloba mingi eza te ndenge mama alobi ezaka bongo quartier na yo yango papa quartier na ngai yango ngafanaki kilometre pembeni na mama awa ebukani biloko ekende bapesa ata mbongo eloko moko te kaka bato aobeti wana bilobaloba na bango yango mosala mpe ebebi moni place mama azoloba mpona place nde nde ekangami wana so mbula ebeti makasi eloko moko te basi bakanga ngo basima so mbula ebeti makasi ekodebarde ekosomba na boye ndako mpe ekozala te ndako ekozala te so misala elembi boye mpona bango batana nini na opedi bango bakisa bakisa sino azali na confiance ya kosala mosala très bien comme il faut ale biso moko sikoyo nde tobikisi mosala olingi obake gouvernement congolais abandai mosala chinois ale ovd aye a s'interposer akomi kobebisa mosala ovd abebisi mosala po chinois ate na position za kosala mosala so mosala ekangai boye
ovede moto azali mosala. En tout cas, papa, maton ndenge bande kobalanzia cette news boko kolanda wana ba doléance ya population awa liboso ya boutique ya bato. Boutique en place na ya boutique na ya zo kobunda ka ndenge tobundaka na Congo. Ba chinois babi ba stocker mai awa. Donc ndenge zabo soki mbula ya makasi kaka ebeti ata butu moko toya susu akozwa ba image ya ndenge bandako kobuka na ndenge makambo me eza na ba risque ke rétrograde mosala ezokosalama po awa bazokoavance déjà. Mais soki une partie na ba recoin to na ba extrême gauche pe droite ezali bien encadré te ezali toujours dangereux pour la population. Maman, merci beaucoup. Na misala ya terrasse mosala ya terrasse ndenge bandeko na biso bachino basali boye basali bien mpona terrasse vraiment wana longonya ebele mais na ndenge sikoyo mponga mpe na technicien na ndenge ya cadre ya finition eza bien te eza malamu te mpona nini so otali mipanzi ya terrasse tozwi neti exemple ya likolo omwani bakangi yango na mabanga sikoyo soko oye kota se boye bakangi eloko moko te donc soki mbula ebeti na mabele na biso oyo ezalaka nango fragile soki mbula ebeti ya makasi omona awa nyonso oyo ebanda kobuka na lisusu ebule osali nini ekozonga epi mabele oyo soki ebukani ekende kotondisa terrasse ozomona yango ekende kotondisa terrasse donc faut baya kosilisa kosala na bango nyonso. Merci beaucoup papa, témoignage na ezali ya lokumu penza po yo zo ko maîtriser makambo ngo bande ko boutu ko la témoignage ya papa ezali clair ata so botali bo remarquer bien bo mona ke nyonso eza bien cadré kuna mais koto yo mabele tikali na no moi ebele alors soki déjà à partir ya boutique oyo ezali boswawa soki mai débordé na ndenge ya coin oyo mai débordé et pour vous cadavre change ba place pour mabele et tikali ya ça ekozongisa bango na case de départ ntango mai eyaka awa mosusu eyaka na prince ezokita mosusu ekitela na terrasse siko oyo ezokita oyo banda kokita na mabele ekokita yango moko te banda kokita na mabele na mabanga ezokende kokota lisusu kaka na même terrasse donc bakoriske mosala basali bien ya kitoko basilisi finition te eye kotrahir misala nyonso bango basali komona na teke basali misala omie basilisi bakomi da na suka donc basilisaka bafinition oyo ya mike mike mosala esili. En direct ya chancelier ya nyonso okita mpona koyeba na kozwa baimage kino na te na ndenge ezalaki na kala tozalaki mwa kobanga makasi kokita me na moni sikoyo ça va un peu akoki kokita mpe mais avec beaucoup de vigilance matériel bien po awa okoki kokite à tout moment awa nanu bazelo ezali makasi de gauche à droite na milieu wana basi bacadre bien ka niveau ya propre et durable esi esalami mais sikoyo na ba extrême gauche pe droite il faut koyeba na koaméliorer mpona koéviter débordement lisusu ya bamai ndenge boyoki ndeko moko auti koexplike alobi soki bamai wana ekiti na bazelu na basable oyo ekoyeba na confirme ka niveau oyo ndenge ezali ndenge basali yango awa bokomona awa ezali très glissant mpona kokita awa ifo kozala kaka na voilà ozomona wana mosala ezokosalama peuple congolais obalanzi ya sete news mosala yango ozwa biso image na ndenge ya likolo mpo mosala emona na ndenge ya misu mpenza ndeko ozala mpe souple mpona materiel ozwi image wana kozwi biso mpe image oyo ezali nsima na yo kozala mieux voilà peuple congolais mosala ezokolo misala ekozala boucle okolo misala ekozala clôture nyonso tozonga mpona koyeba na kozwa lisusu baimage oyo mosala ezali nanu en cours pour votre information nano finalisation esalami te ezali en cours soki esili tokozonga mpona kozala bino baimage en direct ya tete news mpo boyeba na komona elobaki faci misala efo eko bakosalama kozomona ndambo ya bamwelo yango wana ezali kuna likolo bamwelo bakayu nyonso ezali wana mpona koyeba na kokoba na mosala
Mais ceux qui ont remarqué bien de que Berthe ozali na ngai na caméra, awa ezali déjà na babiloko basi bache déjà. Moni ba bordure déjà ici ezali awa. Mais malheureusement ba sable les autres surabondé ba bordure oyo et puis ezoko rendre yango invisible. Alors il faudrait bien faire les choses na ba chinois na ba toi OVD ba ko sala awa. Il faut éviter que dans les jours à venir, awa ezala juste dangereux pour la population. Toujours qu'on va continuer la vidéo par image, peuple congolais. Peuple congolais, beaucoup l'anda biso. La chancelière qui a la nuit sortie pour nous la vidéo par image. Soza on a venu Masikita, dans le quartier Ngomba Kikusa, dans les parages de l'université pédagogique nationale, dans la commune Ngaliema. Il y a pratiquement 8 à 9 mois, je me rappelle bien, ça en novembre 2021. Alors nous sommes des bons qui ont formé Pesamiwana. Nzela ezala kite loko ezala kite ezala ki ba ravin na ba ravin moyen kutu bato balekeza te mais le autre monde a mituka ezokota donc ozwa ba image tina place mituka ezokotela mpona koyeba na kolakisa na peuple congolais ete ntango nyonso toyaka kosala misala mikonzi balandaka biso bayebaka mpe na kobongisa longonge na mikonzi oyo bamikotisi mpo mosala oyo eyeba na kosalama mais tosenge ete bokenda mosango ntina suka mpona kopermettre aske ba mais oh, il y a ravin très dangereux pour la population. Il faut que nous ayons une bordure pour éviter de s'écrouler un jour à cause de la forte pluie. Pour éviter bien de chasser les araçons qui moulent les bêtes, il faut que nous ayons musala nandenge ya malamu et comme tina suka pour permettre que la population a de la paix satisfaite. awa na kati ya chantier ntango tokomi na kati ya chantier awa nde bazwaki biso lokola bajournalier alors tozokontinue mosala tobandaki likolo kuna na première puits tosilisi première puits tosali deuxième puits et puis tokomi na baterrasse sikoyo baterrasse ekomi na suka kala mingi te tozosilisa baterrasse bon soki baterrasse esili nde sikoyo tokokende kosala lisusu bapui mosusu na ligne wana na ndenge ya bassin moko donc etikali lokola de bassin oyo etikali tokosala lokola baoyo lokola baoyo ya bilayi oyo alors à part wana toza na problème ya financement ya musala tozosala musala ebele mais bazofuta biso mbongo moke bazofutama na mbongo moke alors ezopesa biso mpasi banani bazwaki bino na musala OVD to gouvernement bon gouvernement moto azwaki biso na musala
gouvernement contre bachinois nde sikoyo tozosala me na ndenge tozosala mosala eza dire mosala eza makasi tozozwa lifuti moke tozofutama bametre tozofutama na 11 000 francs eza moke par jour alors bon misala esali combien de mois déjà tosali déjà ba 9 mois 9 mois déjà yango tozoke alors tosengi na gouvernement biso toza na posa mosala toza bana mboka esengeli mosala ezala na salaire moko ya bien oyo esengeli tosala mosala tozosala mosala mais tozobénéficie te c'est ça nde yango wana liloba moke nalingaki naloba na gouvernement matondi mingi papa pour notre témoignage 11 000 francs par jour certainement na passation de marché public bas chinois ou bas marché ya koyeba na kotonga ba caniveau awa il touche beaucoup maintenant il faut ministre ya travail et prévoyance sociale ameka rota likambo yo po ba chinois bango bango ba ko piloter mais ba exécutant ya programme topé ya projet topé ya museza li bande na biso ba congolais soka ki ko yiba bokangie botinde na kanya makasese aye ko sala awa ofuta moi salaire amalonga moi sina bana bazwa telo kwa kolia mbongo wana ndeko azoko réclamer no biezali mingi te alors j'espère que dans la message na ba mikonzi ba koyoka ba koya koyeba na koluka solution merci beaucoup pour na lita tonu na toko ko ba kozwa ba image vraiment de la vraie ezali ya kokuta na makasi ezali ya kobeba na ndenge ya makasi nza toko mona ndela ba image lelo yo gouvernement ni focus na likambo onde moende ezalaka ezaka acheter que chaque fois médiocrité incompétence ezoko rengete il faut montrer ça na ndenge ya malamu population le abi eto kokufa awa soki boyebo bomito awa nyoko ezalaki ya kokufana nyoko ezalaki na ndenge moko ya mabe bokomona misala ndenge ezokosalama awa kokule beton bokomona mosala ezokosalama na ndenge ya makasi mpenza peuple congolais tokolakisa bino na nzela ya baimage yango bokomona na nzela ya baimage bokotala wana balandi ya championnat kala news ozomona awa ndenge ezalaki na kala ezalaki ya kobeba makasi mais lelo oyo grâce ya implication personnelle ya gouvernement de la République, président de la République qui est toujours au travail en train de chercher à satisfaire aux besoins de sa population, de son peuple. Tokita Awa, na mois de novembre 2021, 9 mois après, Toye Tokuti Misala, ils ont continué ko salama, nde bozomo na liboso na ngawana, awa nyonso ezalaki awa, nzela ezalaki te. Nzela ezalaki te, ne bomo na ba mituka wana nyonso etelemi wana, moyen ya ba engin wana ekita awa, ezalaki te il y a peu de temps. Alors aujourd'hui, tokomona ndenge mosala peuple congolais et ça lié ke nano banzela ezala créer awa ozomona bilenge bauti koluka ba mai nzela esalami na kala awa banda koleka te mais lelo oyo nzela esalami bazokende koluka ba mai tala mosala ndenge zo continuer kosalama awa ezali lokola bassin bisika non c'est pas possible hein. Il y a un écho franchement j'ai eu peur awa bisika mai ekobanda ko chuter voilà bisika mai ekobanda ko chuter euti kuna likolo ekititi echute awa ezo continuer kokule na se kuna oyo nyonso ezali mosala ya monene oyo ezokosalama mpona koyeba na kopalie na barisque catastrophique ya oyo babengaka bato environnement catastrophe naturelle oyo ebomaka bato bolali na butu boyebi te bolamuki boye mbula ebeti makambo nyonso eza ya kobeba bolamuki boye ndako esi ebukani so boyokaki te bokendaki makasi na pongi bokolamuka bokuta bato bakufi to mpe babiloko esi etioli mais lelo gouvernement a redonné espoir na bandeko bapopulation ya kote oyo ndenge bozomona na nzela ya baimage voilà nga nasi naleka kote oyo il y a 9 mois passé naleka kote oyo mais awa nzela ezalaki te lelo oyo nde nzela ekomi kosalama voilà eloko ebandi nde banda likolo kuna ekititi na se kote oyo toza awa nde bozomona wana ezalaka kaka oyo bolobaka bolakisa biso misala bazosala bolakisa biso yango oyo kasi baimage yango toyeti touti kote soki wapi na centre ville kuna tokititi awa mpona reportage oyo
tozolakisa bino na nzela ba image po eza te o bino ofandaka okumisa faci 2023 akende 2023 akende mosani azosala wapi banzela azotonga tala awa na kotia na ba image na kotia ba image ya ndenge ezalaki na kala na ndenge ekomi lelo nzela etongami yango oyo awa nyonso ezalaki impraticable mais lelo oyo mosala ezo continue nano esili te mais il y a des résultats palpables oyo tout le monde qui passe peut voir. Voilà ba chinois bazo ko exécuter misala tanga lettre na biso yango parce que kende kuno ndi koswana na ba na oswana te sala makasi papa opesa na biso précision toza wapi awa toza na commune ya Kalema juste na masikita na masikita erosion oyo ebuka bandaku emema bandaku elebe école emema école siko ba chinois ba pesi gouvernement pesi ba chinois mbongo basala musala o musala o basala biso to tsala musala makasi mais to za mbongo mukie na be mission bato politique ba loba ezana chinois te afuta congolais mbongo moins ya $5 mais biso awa to za mbongo moins ya $5 to za moins $5 mama te mo to tsala musala makasi to ba ye awa baboya awa bazwi ba photo batie ba commentaire na bango moko ba musu ba bengi mutu balabala bazwi tapie balatisi ye apesi commentaire alobi donc ba bonheur pour na chantier au car biso moto sana na chantier do mona ba malere na travailler makasi na zo mbongo mukie mbongo wana kolia eza na maboko nanga hospitalisation eza na maboko nanga moko kolata na maboko nanga donc nyonso na maboko nanga ngai mais musala auto sala na mbongo auto zwa donc par jour bozo net combien tozwa 8000 francs tozwa 8000 francs mais na be mission ba loba ba congolais ezana chinois te ape afuta congolais lelo na moins ya $5 car c'est pas vrai ba kosa faut ba loba makambo ezana nzila donc pendant 9 mois bosali a efutelika ya mabe ningo efutelika ya mabe kaka yango wana 8000 francs ata osali musala ndenge ningi banda tongo mais boss est-ce que bosi bo greva déjà bobi ke bonne to travailler te to sécher musala to baya ko grever donc inutile ya ko grever poso o grever et koye ba te que chinois wasani a rechanger eza siko bato likolo ba continue biso bako pesa parce que chinois aza étranger aye na mboka Congo fo alandela nini culture na biso mais siko chinois awaya awa aye akomonyo kola congolais awalobe lokote memela ba kondimanche oyo tande to sala te ezate elokote mwende na mboka na ngai moni na tenite sala musala bo ko soki na zokongisa erosion oyo chinois ta salaka biso nde to salaka chinois pesaka plan biso nde to tongaka biso nde to memaka biso nde to salaka nyonso alors ta teni ezate baga ezate mbongo mukie donc bilambo ya bino monde bo ezobeba boye mais après bozwi pe mbongo 8000 francs osomba elamba ngo ndenge nini na fona sombela mbongo somba savant bon so mutu esu yo kasi ngamoko na okinde na luka na mbongo nanga so ba moni ba konzi balingi ba otala chantier bazwi ba pesi bino ba teni bolata so ba ke balongolisi bino OK donc bazoko sa biso makasi biso na Congo to bien que congolais asali aza na grande entreprise lokwa oyo asa na compagnie ya boye 3 mois déjà fois azala engagé faut azala engagé faut azala carte service mais bino boza na ngote a signé contrat na chinois biso auto kene au 9 mois to kizati aneli ngokoka ezate uzana mutu salaire amitié mais siko tango mikondi bayaka bapesi no ba choisir de bolati après bolongoli pourquoi boyebisa mikondi tana lito iteke papa bakonzi na biso pe ya mboko na mutu akobanga te po eza mboka na nga eza droit ya mwana mboka bakonzi na biso so bayeba sola na biso te bango soki baye asaleli ba français na ye ki bokonzi na ye na ba garde corps ozouta opusa pembe na ye te atala kangi ba photo alakisi tala mboka ndenge ezotambola bien esili oyo nyonso etikali bakotuna teke baya batuna mwana mboka vivre ndenge nini bafuta ko combien est-ce que ozwaka teni est-ce que bapesaka bino baganga basapatu mpona koprotege baaccident ya mosala eza te est-ce que boliaka est-ce que bazwaka bino na soin ya eloko te bakonzi balukela biso solution biso bana mboka tozosala mosala mais tonyokama na mboka na biso chinois azobénéficie en 100% biso toperdre eloko te banchiki tu totangeke kaka pamba
chinois chaque fin à mois va vous tailler $600 chaque fin de semaine. Excusez-moi, chaque fin de semaine. Donc dès la semaine on joue 8000 francs multiplié par 6. Non. Na mois na zui lokola 8000 francs 8000 francs na mois na journée 8000 francs. Mais chinois chaque fin de semaine aura prime chaque fin de semaine à $600. $600. Mais na mosala na zo sala koleka moninga sala yo kuta banani kama na chanzo kuta na moni chinois ka moko to mibale na moni ka ba congolais bango bafandi kaka eloko na lingana loba yango yo azwa $600 chaque fin de semaine mais nga na osala un mois plein donc on s'attend à $300 ti $300 ekokate na oswa $120 obeti 8000 $120 bakosi na mois prime ya kati wana $240,000 300 000. Ce qui peut aussi être jour incomplet pour que je puisse prendre à 60 000. Pour ça 300 000 francs. Donc tu as souffert ma casse. Ba konti ba lukela biso solution. Bazo ba omona ba image. Ba continuer surtout. Ba komona boza la sûr. Ba maire de la ville, oh yemoko ya Fachi Beton. O izamboka ya ye ya biso tout. Ya ba doa ya mwana mboka eza nini alukela biso solution to boete. So na bimi nzila ba belinga fazer. Na sala na 5. Soku ba ko kango pe kuno kepe kanya makasese. Mais soki ba pesinga teni ba ebi ke yango azo sala musala metali loza. Bimina balo baka bakulu na bakanganye alukela biso solution la salité boyi en tout cas bande na ngai na pesi no merci et puis na promettre que bino ke ba image na bino koleka prochainement na koya na olaxa bino ndenge image elekaki. Merci beaucoup peuple congolais bolandi témoignage ya ba des pères et des mères o bazo ko souffrir awa to lobai makambo ngo ba chinois na beta ka sete ba biloko nyonso eza kabilisme mutu esali ba makambo oyo bapesi ba chinois importance koleka ba congolais tale oyo toyawa tomoni kaka 2 chinois oyo bafandi na bakiti bakota ne makambo ezokoleka mais yoka salaire bango bazokozwa mais tala ba congolais bakonyoka makosa mosala oyo depuis 9 mois boyoki c'est bien balobi wana salaire na fin du mois ezokosala lokwa 240 000 francs plus 60 000 francs ya prime lokwa $150 c'est pas mal mais au regard ya musana ba risque nyonso bazokozwa ils pensent que ce n'est pas suffisant bon toye tozwi ba image projeter ba image oyo et j'espère bien que ministre ya infrastructure mwana mboka Alexis Gisaro tango koya prochainement kozaka poso na ba chinois te koza mingi po yeba peuple congolais situation na ezali nini ba travailleurs congolais o bazali na kati esika oyo bazoko vivre ndenge nini traitement na bango lokwa ba travailleurs ndenge nini to komona misala ezoko continuer na nesilité ezoko continuer boko tala ngwana misala ezokoba tozo la semaine ndila ba image po boye bana komona tokende ti na suka ya bassin oyo ndenge mai ebukanaki ndenge nzela ebebaki mikomilekaki awa po babongo na kosunga bamikonzi bokita kobwaka miso faci totondi oyo botondi mpona implication personnelle na situation oyo bakongolais balingai baperdre vie awa mais lokola toyaki tobetaki sete même tala singa ya sinel ndenge ezotraverse donc tala distance ya câble ya courant. Ça, c'est très dangereux pour la population. T'as la câble à courant. T'as la distance. T'as la câble à bango. Donc, ça, c'est très dangereux. Il faut prendre toutes les précautions pour éviter à ce que les pires n'arrivent. Ah, bazo bongi sandiela. Et souka na bako kufate. Voilà. Singa courant. Ah, il faut que le cassinel ko bongisa po ndenge ba câble ezoko traverser eza bien eza trop risquant pour la population congolaise. Voilà, nous espérons que la prochaine fois, ça fait 9 mois que les travaux et bandaki et zoko continuer. J'espère que la prochaine fois, quand on a vraiment misala ici comme nasuka et que la population bandé ko fanda koto ba koma ko regagner ba place na bango. Alors regardez comment ça se passe ici. Awa. Voilà. Donc awa eza on dirait ndako bato ezaki awa mebukani. Ou soit ezalaki na baka niveau ya kala et bukani par rapport ya mbula. Donc misala les eaux continuer. Si koto ende bomone eza déjà très bien canalisé, bien travaillé.
Nous espérons que la prochaine fois, tant que Royawa, tokuta misala ici. Alors, toyeti na fin fond, il y a bisika misala oyo na avenue Masikita, quartier Ngomba Kikusa, commune Ngaliema, ezoko salama. Pour na koyeba na kolakisa ete, à chaque fois oyo toyeba kana kosenga na mikondi ya mboka de pouvoir s'impliquer dans des situations qui touchent directement à la vie quotidienne de la population. Les autorités répondent parfois favorablement et ça c'est important parce que dans tous les cas ils sont là pour travailler pour le peuple congolais, pas pour s'enrichir, même s'il y a des doléances allant dans le sens de l'amélioration des salaires ou des motivations des gens qui travaillent ici, parce qu'on parle des salaires quand il y a quand même un contrat qui lie la personne à l'entreprise. Stop! Boaka. Yo. À la maison. Voilà, peuple congolais. Tokei. Voilà, peuple congolais. J'espère que la prochaine fois quand on reviendra ici, ces travailleurs vont devoir témoigner positivement en ce qui s'agisse de l'amélioration de leur motivation et leur prime par rapport à ce qu'ils font comme travail. Vous avez très bien vu qu'ici, dans des chantiers, il n'y a que de Congolais. Des Chinois qui ont signé de partenariats avec les gouvernements pour travailler sur ces projets ne sont même pas eux-mêmes sur place. Ils ne sont pas là, ils se comportent en héros, en chef, tout ce que vous voulez. Mais là, ce sont des Congolais qui souffrent, mais qui ne sont pas bien rémunérés. Nous espérons en tout cas que la prochaine fois, le peuple congolais, voilà, peuple congolais, nous sommes arrivés à la fin de ces grands reportages. Nous profitons pour encourager le président de la République à continuer à travailler dans ces sens-là et à veiller également par les biais d'un suivi efficace aux travaux qui sont entamés de gauche à droite dans les cadres du développement de notre pays ou dans les cadres de construction des infrastructures de notre pays. Cet endroit a été pénible à voir il y a 9 mois passés. Je me rappelle bien, vous avez même vu à travers les images, qu'il y a 9 mois passés, il n'y avait pas moyen d'arriver jusqu'où je suis arrivée aujourd'hui. C'était impraticable. Aujourd'hui, grâce aux travaux qui se font ici, la population est liée. Avant, ces quartiers étaient pratiquement séparés de la nature ou des autres qui habitent du côté de l'Ipen. Ça, c'était comme un village, en fait. Mais aujourd'hui, à travers cette canalisation d'eau, il y a moyen de passer du côté de gauche à droite de canalisation pour arriver à relier toutes les deux populations ou les deux couches des populations qui habitent vers ces coins. Merci aux autorités qui sont impliquées, mais nous martelons sur l'aspect des rémunérations de nos compatriotes qui travaillent dans ces sites. C'est très important. Les Chinois ne peuvent pas nous coloniser dans notre pays. Il n'y aura pas un Congolais qui ira en Chine pour décrocher un contrat avec le gouvernement chinois et faire souffrir les Chinois sur leur propre territoire. Ça ne se fera jamais, au grand jamais. Tout le monde le sait, et les chefs, et tous ceux qui sont impliqués dans cette histoire, ils savent bien. Alors la prochaine fois, monsieur le ministre Guissaro Alexis, j'espère que quand vous viendrez ici pour visiter ou peut-être pour inaugurer ou je sais pas moi quoi, tout ce que vous voulez, mais bref, quand vous serez ici prochainement, j'espère bien que vous allez vous-même vous renseigner auprès de Congolais qui travaillent ici afin d'avoir des précisions. Faut pas s'atteler au blablabla des Chinois parce qu'ils cherchent à conserver les marchés auprès de vous. Non, allez toucher jusqu'au niveau des travailleurs, allez toucher jusqu'aux travailleurs qui font à ce que ce travail soit visible. Sinon, ça ne sert à rien. Nous continuons à être colonisés dans le cannabis. Ça, c'est inadmissible. Ça ne s'est fait qu'au Congo et on ne cessera de dénoncer cet aspect des choses. On a besoin des solutions et les Congolais doivent être en train de chapeauter des projets. Pas toujours les Chinois. Peut-être mettre un Chinois et un Congolais, mais
avec les degrés de responsabilité équilibrés. Il ne faut pas que ça, Chinois, il est en train de massacrer les Congolais avec des 8000 francs par jour, mais un Chinois lui-même qui touche par semaine $600, ça c'est inadmissible. J'espère bien qu'à travers cet élément, les autorités vont devoir prendre conscience de ce qui se passe réellement ici, parce que ce n'est pas moi qui ai fabriqué, ce sont des travailleurs d'ici qui ont expliqué comment la situation se déroule, et j'espère qu'à la prochaine occasion, les autorités vont devoir bien s'organiser pour pouvoir pallier aux problèmes de rémunération de nos compatriotes. Merci à tous les fidèles téléspectateurs de CT News qui nous ont suivis à travers ce reportage. Nous espérons que tosi topona kosala nini topona kosala lokola ba journaliste ya terrain. J'espère que tala sketch ne comme ça là-bas na yeba écouter que là-bas na ngat na pembete pour ngeza boité. C'est compliqué, mais après c'est mon travail et j'espère que prochainement on a kozonga pour na koyeba na ko savourer achèvement ya ba misala ozo kosala. Merci na découverte za na biso na sima ya caméra pour na koyeba na ko zo ba image ya endroit oyo tozali tokutani na émission ya Mbalasima Matondi Mini.